le génie le plus poussé du monde mondial. Ba petit wana bazolo baloba kozanga koyeba mokolo ba ko comprendre vérité ba ko kanga minoko bango nyonso bata eloko na Congo nanu basalité moto zobini samboka yeyo moto zotonga histoire yeyo zobina za bwana pande bena timako zona baba zona zona masi. Basala velo na ndira tampota cha velo nge watobosala ya kotabantu bigalwaza velo za jibote ya bongola libre bayire ke la zon face na commissariat ni wo basare la ngazo wa maître exo buti ah oui bana wo basala velo ba tu sebi ah yo si sala zo velo za nene waza bala bande na bela di mako zoza baba zoza mama zoza masi. Papa Guillaume, when I was Zonza, but in Bagane, Papa Guillaume, all who bandit a momality, so Yanni, momality, who take a papa who don't fashion. Batanga bana bagwa batinani depiti baba tsikila mutanga kani mwati makanyo balobaka lobaka lobatelelo bazo continue ka koloba balobaki likala moto akoki koyemba na lingala te tobeti coronavirus ekangi monde entier lisusu bakendaki na sitya mabui na ngambo e banzembo mpe bakendelaki lisaki kokote zambe lisoka na Brazzaville banzembo ekete na kini bana kini bazobeta mpe babeti maboko atika mponokoaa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 a